Magie blanche, magie noire ezalaka nango te. Nyonso ezaka mystère. Mystère va. Ndeni eloko ekoma blanche, ekoma so rouge. Non, eza ba différente ba magie na bango. Banso basalelaka kankare, bamosusu asalela vaudour, bamosusu baza kosalela Sainte Rita, bamosusu basala bascience mosusu, parce que eza ya yo te. Omonaki maka ye change, mais ezaka baprocessus ya bacontrat oyo bokoesigne, badifférentes sortes ya chambre. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct, si possible. On va voir pour témoigner si ça va se passer comment ici. Kanofuisa ntsoniko bankulu nontsongondila ma mosongina maontsatu bankulu bame. Voilà, mesdames et messieurs, j'espère que boto mona oyo ekotaki wana ezalaki likasa, mais tomoni mpe na mbongo ebimi yango oyo tomona bino eza te ke oyo oui, tomoni vraiment ezalaki na eloko ezalaki na kasi te. Vous venez de voir mbongo oyo ezalaki na kati papier oyo, likasa oyo bakotisaki, franc oyo ebimi yango na Congo vraiment. Donc contactez ce maître spirituel, bokozala jamais dessus par Puis bokozwa Amiral Jamala na émission na ye Info Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, so olingi base awa te. Amiral Chamala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama, lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ti na mira bavoisin. Merci mesdames et messieurs pour votre attention de nous suivre de partout sur votre chaîne Gossip Dire News Télévision. Comme je dis souvent, culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, nous sommes là toujours pour travailler. Heure de Kinshasa, 12h heure de Kinshasa, Moyo et Zali, mais nous, nous sommes là toujours pour vous donner des informations par rapport aux actualités. Mesdames et messieurs, vous le savez tous, nous sommes à Kinshasa, il y a beaucoup des actualités. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de recevoir parmi de maîtres spiritualité oyo, bah, la fierté ya mboka oyo baza pour que ba soutenir des gens, des artistes, ba difficulté, ba ba solution. Il s'appelle au nom de maître Adela. C'est avec lui, on va essayer de parler par rapport à la spiritualité, vraiment rester connecté. Aujourd'hui, vraiment à notre manière, on va essayer de parler avec ce monsieur par rapport à ba activité ya Moussa ba maître Adela uta wapi lelo po aza na succès na Congo partout na ba pays Afrique. Donc merci à notre équipe qui travaille toujours au four et au moulin. Merci à vous Silva R9 derrière la caméra, culture d'excellence au rendez-vous. Merci aussi à vous Jonathan Dario Oasimbi, vraiment machine à montage. Merci à vous Jazz Kavou Pazaï pour la confiance. Nous sommes là toujours pour travailler. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout, du gens qui est là pour nous soutenir. Topé Saboba, merci pour du rendre à son CA. Merci à vous une grande dame, Madame Watson Tchétché Africa qui me suit depuis Paris dans quelques jours et tout à Kinshasa. Merci à vous mon vieux Odilo Mampouya boutique exemple à suivre. Côté na croisement Gambelo pour le monde chez Odilo Mampouya Kotuana. Ah, ozwa basket ya bien, ozwa ba t-shirt ya Versace boye bien, ozala jamais dessus. Merci à vous mon vieux Dadi Mavungu Vungu le Diezola London et Mameya Fondation Lisalisi, merci pour notre soutien. Vraiment Silva Fongolanga, je le réel plaisir aujourd'hui de recevoir ce maître spirituel, il est grand, je l'insiste, je sais pourquoi je le parle parce que na mona ya trop. Là je dis bonjour maître Adela, bonjour. Bonjour papa journaliste. Boni santé maître Adela? Oui, santé ezali malamu par la grâce des ancêtres. Mais soki ekende malamu parce que naza na Congo Kinshasa pour l'instant. Nazali. Ozali. Maître Adela, tozwi mwa ba absence ya korater trop émission. Cette fois-ci, on a eu la chance de te recevoir dans cette émission Info Perso. Est-ce que tu es prêt à répondre à ma question solo? Non, vraiment tu Oui, yango nayeli na bandeko oyo barecevoir nga te na niveau ya chaîne na bino mpona pesa bango ba information ou ba message fort ou makambo oyo bazanga ko reconnaître na vie na bango, napesa bango connaissance nango. Yango na ye, donc je suis prêt de tout, nyonso oyo kopose ngai, yango eza mosala na ngai mpona korépondre yo na oyo kotuna ngai, c'est ça. Voilà beaucoup, mesdames et messieurs, nous sommes là avec Maître Adela. Vraiment, nous ouvrons notre premier point, oyo premier point oyo tokobanda nango kosolola na Maître Adela, c'est pouvoir ancestral. Toyeba c'est quoi le pouvoir ancestral? Toyoka yokaka yango, mais c'est avec lui ameko décortiquer biso, toyeba c'est quoi le pouvoir. Maître Adela, c'est quoi le pouvoir ancestral? Ok, merci pour la parole. Pouvoir ancestral eza par rapport à domaine oyo nga nasalelaka. Moi, je ne suis pas magicien, mais nous sommes homme spirituel. Parce que nous avons 3600 fois maître, je suis enseignant spirituel. Nous avons la capacité à initier moto spiritualité, nous avons la capacité à dénoncer moto, à reconnaître la spiritualité aux akasi ya famille na bango. Pouvoir ancestral, eza ba coalition ou ba lien familial na biso, ya biso bayindo. Parce que na niveau ya pouvoir ancestral, tu as différentes sortes de pouvoir na kati ya ba famille avec des clans ancestrales, c'est na kati ya pouvoir ancestral. Pouvoir ancestral ezo ko recirculer spiritualité nyonso ya biso bayindo. Pouvoir ancestral ezo ko rassembler ba pouvoir nyonso tozali nango na niveau ya biso bayindo oyo ba être batikela biso. Eza comme mpungu, toza na nkodia, toza na nzungu ntuma, eza ba successeur ya na biso ya Congo, ba pouvoir oyo ba être batikela biso. Parce que ngai naza ya Congo Brazzaville, nauti na niveau ya Sibiti, na 50% Brazzaville ya ngambo ya Point Noir, 50% Angolais ya ngambo ya village ya Mpala. Donc koya nanga Congo nayaka mpona uniquement misala. Je pense mieux nazalaka un peu recherche na bato mpona koaider bango. Je pense je suis mieux na ba éclaircissement oyo napesaka bato, bato bazalaka intéressé. Yango mpena kointéressé bandeko oyo nyonso balanda ngai na ngonga oyo nyonso bazwa libako ya koresuivre biso, bakozwa mpe bamessage oyo ekoéclaircir bango, oyo ekobakisa bango un plus na vie na bango, c'est ça. Maître Adela, merci de comprendre vraiment différence ou importance ya pouvoir ancestral. Lelo oyo toza na Kinshasa, tozomona ba maître bakomi ebele. Et ça la moins confusion. Lelo oyo komi ko éclaircir na bato, il y a des gens qui comprennent pas Kodia. Kodia d'abord ezalaka nini? Kodia c'est quoi Kodia? Kodia eza mystère oyo biso ya ba être na biso ba bango salela. Kodia ezali eloko oyo esalaka production na kati ya libota ya bato. Kodia ezali eloko oyo esungaka libota. Eza comme pouvoir na bino. Ntango babiki na kati ya clan ancestral ya bato, oyo na kati ya pouvoir ancestral ya bato, à chaque famille baza na baclan na bango comme coalition ya descendance na bino ke bozali na pouvoir nini boba koutiliser baêtre na bino, pouvoir nini oyo baye kosalela. Ye de famille basalelaka bankodia, ye de famille basalelaka bampungu, ye de famille basalelaka banzongo ntuma. Mais nkodia eza par rapport ya production, c'est ça qui nazwaka capacité ya nkodia esalaka production ya monnaie, na introduire yango na niveau ya portefeuille divine. Nazongo na kati ya pouvoir ancestral po makambo wana opesa yo, nga ntango napesa yo même eza baêtre no bato bapesa yango, nga azaka na connaissance wana ya kota a contact na baêtre na yo pour que baservir yo oyo kozala nango besoin. Moko okende na niveau ya badescendance ya baclan moko non valable, oke bainitiation magie apa kozala limité ya koreconnaître makambo mosusu. C'est ça que vous voyez des magiciens babimi ebele na Congo, parce que na Congo Kinshasa eza, na Brazzaville baza te, na Point Noir eza te, mambogo te, basalaki ndeko mwasi boye, bazongisi boye. Non, ici chez nous là-bas solution eza solution, parce que so na zando na niveau ya Sibiti mpe na Kimpoko ezali. Ok, osomba kisi no boza nango besoin, non, nakanga mwasi na ngai, nakangi me comme bandeko bamonaka no so akati nga ma Brazzaville nakezwa makambo nakoma na fleuve bo nakufi. Yango napesa bango avantage nabima na Kinshasa mpona éclaircir bango oyo babesoin oyo bazalaka nango mposa bakozwa yango kati na ngai, c'est ça. Maître Adela, wana eza na condition te mpona kodia famille, tout motu tu aza na droit ya kobénéficie. Na nkole to eza na motu mosusu akozwa, motu mosusu akozwa? Motu nyonso na droit kobénéficie na nkole na bango ya famille. Même yo mpe na famille na bino, boza na pouvoir ancestral na bino boutilisaka. Ntango mosusu manque de connaissance na lolenge okoli na ville, mais oza na moment moko, si s'agit koza case ya libota na bino, bakoretourne, fo ozonga village, okorécupérer pouvoir na bino oyo ya libota na bino. Eza bondoki na biso ya boyindo yango. Eza normal et naturel. Eza valable, eza naturel, eza bondoki na biso yango. Babengaka, ah, maître Adele aza nganga. Oui, naza nganga parce que nasalaka bonganga oyo ya butu mpona koaider bato na moi, c'est ça. Mais tu peux expliquer quoi na bato baignoraka pouvoir ancestral to bato baignora code ya famille na bango, po lancer message mpona bango batrouveront eza normal? To y a des gens qui pensent eza physiquement moko eza trop diabolique, to eza normal, famille nyonso bato bakobénéficie na kodia na bango? Na mystère nyonso eza diabolique. Ntango yo ocontacte maître Adela, oyebiki aza ndoki, aza nde nganga. To contacte ye, fo baki na contacte homme spirituel. Naza bongo aza tradipraticien, en plus aza maître spirituel. Ntango na contacte bongo, makambo oyo asala yango eza ya spiritualité, arendre yango na physiquement na makambo euti na molili, nakomisi yango na lumière pour que yo omona yango, pour que esalela yo. Mais na kati ya pouvoir ancestral, bandeko nyonso banyokaka nkodia, ezalaka eloko mo mabe, bakosamaka pamba. En plus yango ozomonaki bazokosama par rapport kino baza kozonga te na descendance na bango yango. Fumu Kimbangu alobaki no 100 ans na ngai, ntango nakokokisa 100 ans na se ya mabele, okoyoka mokili ekoningana, baprofete ya lolenge na lolenge bakobima, bato ya kisi lolenge na lolenge bakobima. Mais quand boyebake Nzambe mpo moto oyo nazali na bapouvoir oyo natikeli bino. Et pourquoi tonyoraka Kimbangu? Même Mwana Nsemi, nga sekwaka ve Mwana Nsemi parce que asalaka babikamusi oyo emonanaka na makambo oyo essentiel oyo asala, parce que ke jamais ke ozwa ndika ebongwani bombe, ozwa lisango ebongwani grenade, osala biloko moko oyo ya biso moko ya ancestral. Ozwi likasa bo ebongwani mbongo, ozwi moto a difficulté ya mbasu mpese, otraite ye. C'est ça que vous voyez que non, bamaître spirituel ebele ou bamagicien ebele, ntango moto aya cause ya maladie ya mpese, ombazo aopie traitement te, opesa boye, ozongisa boye, traitement ngo eza te, parce que ayebi te likasa nini oyo akotya ye na pota na ye, solution nini oyo akopesa ye, parce que ye azalaka uniquement na badémonstration. Parce que biso toyebi bamagicien na tonta na télévision na kala, bazalaki ya baspectacle na basale na tosi na kosi. Magicien apeka moto solution te, ya baspectacle na salle, magicien matie lokolo boye, asali boye, c'est ça. Ntango tona pouvoir ancestral na biso, vous allez voir que recevoir nyonso ozala nango posa, c'est ça. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre. Nous sommes là avec Maître Adela. C'est important de parler de cette spiritualité parce qu'il y a beaucoup de personnes qui ont confusion. Maître Adela, toyebi kala ezalaki mpo moto azwa maladi ya mbasu, babwakele maladi, soit fois yiba, soit fois azwa mwasi ya bato. Mais lelo tokomi omona moto akoyiba te, azwi mwasi ya moto te, mais moto na kanda to na jalousie abwakele maladi, ezwi epe. Nini esalaka moto ayibi eloko ya bato te, babwakele maladi, ezwi mpe ye, Maître Adela? Eloko esalaka bonga par rapport ke non, tozo kose retourner sur na ancestral na biso te, kutu bozo kozonga so na bokoko na biso te, okoyeba descendance na yo te, oza pouvoir nini. Parce que à l'époque, so omoni motu maladi ezwi ye te, ezaki bakangi nzoto na famille na bango, eza kosimba mela ye, mamu nyonso aza kosala eza kopesa mela. Ata bobwakeli maladi, esimba te. Mais bondoki kaka na kala ni baliesi mwana bino ke bondoki na mama Ntimba Makingani. Si ovoyaki bandeko nyonso baza kozwa maladi parce que botambola na divagation, omoni boye masta mo azalaka na mbongo, yo mpe olingi okóma na mbongo, masta mo aza na motuka, yo mpe olingi osala motuka, complexe nde moto esala bandeko no makambo oyo eza nango ya yo te. Oza no moto ya kala, ozakesa makambo eza yo te, automatiquement ozwa bacause na bamalheur ekolanda yo, c'est ça. Yango ekomela bato eloko te, babwakeleli ezwi. Bakobwakela yo parce que ye te balali mosusu, bato mosusu mpe babwakela bango yango te, eza mpe ye te. Mais comme azali ne moto akala, fo akanga nzoto, akanga nzoto na ye te. Po kokanga nzoto ezaka na ancestral, bakosala ntsukudulu, bazwi bakangi nzoto na kinkulu. Te moto akosala mabe. Kinkulu d'abord, c'est quoi? Parce qu'il y a des gens qui Kinkulu eza comme bokoko na biso. Omonaka maladi mosusu eza yo te, motambola oza moto akala. Babwakeli ezwi, oyibi eloko bato te. Okokonyata yango, onyati yango, eza ya yo te, parce que oza ni otambolaka ni na vie na yo nyonso kosala na vie no, fo ozala protégé. Même musique, même obetaka ballon, même osala bo, même ozaka journaliste, fo ozala concentré, parce que micro oyo ta mosusu ezaka ya yo moko te, fo ozala na biloko no moko uniquement osalaka na société na bino, parce que ebele moke, ah, ye atalamaka abeti 1 cas, ye kuna atalamaka te abeti 98. TV. Ah, ndenge chaîne yango biso tosala esika moko. Donc babeti bakozikisa voix, bakobeta mpese mpona écran boye, bandeko ya libanda bapona lisusu te, c'est ça. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre. Nous sommes là avec Maître de l'Art. Vraiment, tout ça, bah, précision par rapport à la question. Tout sur le Maître de l'Art, on s'en ensemble. On a l'habitude de pousser, ça va être toutes nos questions. Est-ce qu'il y a une différence nini ezalaka na ba magie blanche, magie noire, magie rouge? Toko bandela biso na magie blanche. Quelle différence ezalaka? Moto abina c'est la magie blanche, na moto c'est la magie rouge, magie noire, ainsi de suite. Magie blanche, magie noire ezalaka nango te. Nyonso ezalaka mystère. Mystère va. Ndeni eloko ekoma blanche, ekoma so rouge, ozomona teke bachange, eza nde balien na bango. Non, eza badifférente bamagie na bango. Bamosusu basalelaka kankare, bamosusu asalela vaudou, bamosusu baza kosalela Sainte Rita, bamosusu basala bascience mosusu, parce que eza ya yo te. Omonaki maka ye change, mais ezaka baprocessus ya bacontrat oyo bokoesigne, badifférentes sortes ya chambre. Mais oyo eza makasi na biso bayino, ezaka toujours ancestral na biso, bokoko na biso, oyo baêtre biso batikeli biso na bapouvoir oyo biso tosalelaka. Ata orecevoir na magicien ndenge nini, apeso na gauche, abotoli na droite, osala na famille no, okomi kobota bamongol na kati ya libota na bino, mwana moko abalaka su te, moko alobaka te. C'est ça que esalamaka na magie. Yango bamoni bapapa nyonso ya kala na katolike bakosama pamba, akesala bascience moko so pa aboti mwana abotaka te, aboti mwana moko alobaka te, aboti mwana moko ya mongol, ye nde kisimbi ne, parce que baesprit ne elukaka esika evendre na kati ya famille na yo, parce que ezalaka descendance na bino. Nga mpe nakendaka na Sainte Rita. Sainte Rita no osambelaka wana, azali nzambe oyo akeli biso te, nzambe apo moto nini te. Ezali basecte mo créé, ezali basecte mo non valable. Anakendanga na vaudou akuna, soki bape monga transport, mais ntango okenda mpe valongo boye, basali nsuku a te, wana eza bukoko, wana eza ya pampama, bamakasa na maka pampama na me oliaka pondo, oliaka matembele, oliaka madeso, euta wapi? Na mabele oyo baêtre biso batikeli biso. Epuka pa te bango basala production mpe babimisilo pondu na madeso oliaka. Vraiment, Maître de l'Art, bato baotala biso de partout, bango bayeba, tomonaka bamaître baza ebele, mais baza na mwa particularité na bango. Mais yo mpena, particularité na yo na mosala oyo eza mpena nini? Oyo osala ou tu fais tout, toza na mwa particularité no mwa oyo osala, oyo esungaka bato. Naza international d'abord. Naza maître international, natamboli mpe mingi na makambo oyo. Naza na domaine moko kaka te naselimitaka, donc ntango oza homme spirituel ou enseignant spirituel, oza na capacité ya kotraiter toutes les sortes de maladies. Parce que maladie incurable nyonso ezaka traitable na niveau ya ancestral. Ntango moto ana mposa azwa nkode na bongo, akende na magicien te, azwango na homme spirituel ou tradipraticien. Akoyaka epai na ngai. Naza international, nyonso oyo ozala ngo mposa epai na ngai, okorecevoir yango, sauf rien, sauf kolamusa moto akufi. Nango nyonso eza na vie boye, maître ya moto mpena so ayepa na yo, aye mpena maître na problème boye na nyonso wanga, azwi solution. Porte monnaie divine epai na ngai o te. Bafille o maître, fo sokola nga, abengano ngai na kosokola yo. O maître, nde naza boye, mbai na ngai akimi nga dans le vide, benga na nazongosono mbai na yo. Maître, na posa asalisa multiplication, na kosalela yo. Maître, na posa na voyage, parce qu'il a beaucoup de gens asala voyage moka boye, passeport eza ya ye, bapesi mpe billet, visa ya ye, akende aéroport boye. Dernièrement na aéroport Anjili, motu akufaki wana, motu abelaki liboma. Aéroport. Asali crise, esali surménage. Photo n'échange. Photo n'échange eza par rapport ke makambo na yo otamboli malamu te na kati ya famille, voyage na yo basepela te. Même ovoyage, oza na discrétion na motema na yo, oza voyage, parce que moto mosusu amonaki okenda poto, ah, ya asunga biso te, moni ye jour oye tobete poison na bandeko ebele bauta poto, aye boye mpe asali 2 jours, conteneur na ye ali ata 100 fois ya conteneur na ye te. Atikali na Kini. Atikali na Kini, bakundi ye. Mpo nini otindaka 100 fois te na famille? Mais tandis que yebi ke moto ya moko, ah, grand frère na poto atinaka eloko te, azela jour tozwa ye na Kini, mamoto osala ya comprendre moka oyebwe pa babeti yo mpese, pa babeti yo mbaso mbaso te, toi batilo poison, okufi. Baphénomène poison ezoko existe trop, baphénomène ya bampese na bamaladie moka babeti yo paralysé. Or ayebi teke kuna ndeko na poto, ye mpe abetaka kayu, siko yo kayu no yango to na moi ti tosala émission, et pourquoi peut ye kayu ne asala yango te? Asa mpe kayu ne, aluka vie na ye mpo evaloriser, mpo mpe alemba kosenga. C'est pas dire ke ndeko aza na poto fo asungaka. Libota. Voilà. Libota mpe bato mpe ya kosunga ye, ye aza libanda ya mboka, c'est ça. Merci beaucoup, maître de la outo soulever peu moko aya porte-monnaie divine. C'est quoi porte-monnaie divine? Porte-monnaie divine eza porte-monnaie oyo eproduiraka na grâce ya mpungu Nkodia. Ezalaka makambo ya famille na bino, yango kaka na kozongisela, parce que beaucoup de gens qui ont maître de alati bazige, ati bachapeau. Bangisaka bato mabe, maître de la. Babanga bachapeau na nga te, bana nini oyo ngai nazali koloba. Vraiment. Liboma, ata aza liboma, mais so bomoni azobimisa makambo ya solo, akosunga oyo na mamosusu. Porte-monnaie divine eza baportefeuille oyo ezalaka na kati ya famille na bino moko. Mpungu Nkonde na bino esalaka production, mais client na portefeuille divine pour esalela yo. Mais portefeuille divine esexposaka te. Okenda wana na ba osalaka boye, non. Ozwi makambo ya molimo, fo suka na molimo, ogarda yango na ndako. So mposa kosalela mbongo na yo, ozwi mbongo na yo, oke outilize. So osisi koutilize, ovandi na mbongo na poche, obomba yango na banque, otya yango na caisse. Olala nango, kolamuka na yango sans problème. Sauf kaka na kati ya portefeuille na yo wana, ekuta elobi, ekuta so eloko mosusu te, parce que ekoproduire condition nango yango wana. Okopola mbula te, lokuta. Opono mbula, okosala nyonso, osala no mwasi ndenge nyonso olingi. Ebongo baoyo ezalaka soki ebimi, il faut esilaka na jour? Non, wa eza bacharlatan, parce que ayebi te mamu oyo azokoannonce bato nini, azobela bato, bandeko bakoretenir nini. Oke oyo nga ya portefeuille divine yango. O divine, tokokoma na toshite nde na yango. Ya kala, eza lelo te. Ye mwana, vraiment, là on va chuter par là. Eza portefeuille na ngai ya kala, yango nga asalelaka oyo. Porte-monnaie divine. Portefeuille divine. Divine. Yango nakopesa yo, nakopesa yo te oyo, mais nako portefeuille na oyo osalelaka, yango nga nakotravaille. Ok, maître. Soit osombi mosusu ya sika, nasali yo séance spirituelle et servir mayema so ozala nango posa, c'est ça. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, nous sommes là avec maître Dela. Il est parmi de grands maîtres basali kombo en Afrique, précisément aussi na Kinshasa, Brazza. Moto tout surtout du maître Dela, parce que asala makambo ba trouver la solution. Ils étaient aussi le logo boye solution zo mi to komi ko venez contacter ce maître, okozala jamais dessus. Maître Dela, tozana bientôt chuter na yo. Lelo oyo toza na Kinshasa, tomi komona ba corps ya ba artistes, ba pasteurs, ba musiciens, presse, ba nzoto ezobima libanda. Eza nini ezosala ces derniers temps komonaka banzoto ya bato baza bastar na réseaux sociaux? Ah, bamitakala ya bato ndenge ezomona. Ezomona moni komi neti facile, neti jeu moko boye. Est ce que eza na mwa quelque chose na spiritualité? Eza na secte. Omoni bascience oyo ya biso te, ekorecommande na makambo ebele. Il y a des gens, pour avoir succès, faut nzoto ne emona libanda. Emona libanda, bato bamona. Il y a des gens, pour que ayoka na mokili, faut nzoto ne emona libanda. C'est la même chose, bakena tomona na télé, basala ba clip, basala clip alati string, nzoto nyonso libanda. Bozala intéressé ya kotala ye par rapport que azwa bino population, bola ndeke rien asali clip mutakala, atika natala yango nano. Ye asala yango avec utile. Utilité na ezali ke non, arécupéré ba âme na bino. Ndenge ozomona nzoto na ye aodomine yo, azo récupéré âme na yo, moke chance no eza kodiminue, mamo ebele eza kodiminue. Mais bato ebele baexpose banzoto na bango na réseaux sociaux, ezaki par rapport aza na intérêt ya makambo oyo aosala, aza na intérêt. Eza mabe te. Bamosusu asali yango na bolingo na mobali na ye, mais mibali bazala très compliqué, aexpose nzoto ya mwasi na ye. Bamosusu asango na conscience naki na makambo nini akesimba. Il faut. Il faut osexposer. Il faut osexposer. Donc secte moko ya science ya kankar, c'est même chose na bapd, na balesbienne, babimi ebele. Esenga sexe na sexe, le même, les deux sexes eza la même façon et c'est concordé, et la coalition. Vous allez voir que makambo no ezokita, makambo no ezomata te. Omonaka après 2 mois, une année, oyo kokufa, oserte mpe na eloko moko te. Mais science wana ekosi yo, parce que science wana ezoko aveugle bandeko biso ya Congo makasi, c'est ça. De là où tu soulevé le mot très important et bapd oyo bakomobima bapd, bapd, bafille, bafille, tobengi balesbienne. Est ce que na ndenge ya secte na yo nde oyo travaille bo, est ce que vous aussi vous encouragez ça par rapport ya baspiritualité na bino, to bino bocontredire yango? Oui, eza mabe makasi, parce que eza etumbu mpe eza lisumu. Eza lisumu na miso ya Nzambe. Mpo moto lendo yango, Fumu Kimbangu alobaka ke 100 ans na ngai, ntango nakokokisa yango, okomona mokili ekokóma na bulu yeke. Mokili ekóma na bourgeoisie. Ça, vous voyez que makambo nyonso eza kobima, eza bacontrat na bango ya bacerte bakesine, bascience oyo non valable, oyo ezali ya yo te. Yango nde ekoki koapprendre, ekoredirige yo na makambo oyo eza non valable. Yo komona yango valable, osala makambo ya mabe, mais yo ozomonaka nasalanga makambo ya malamu, osala mabe, c'est ça. Message nini okolancer na bapasteur, baserviteur de Dieu oyo tobenga église ya réveil, oyo lelo tokomi komona mpe bango mpe basexe ezomonana na bacomportement ya baserviteur de Dieu côté église de réveil vraiment? S'il s'agit que bapasteur wana ou bandeko na biso bapasteur, parce que aza loposo moko na ngai, aza lolenge moko na ngai, sauf que spiritualité est différent. Par rapport que na dépassant na spiritualité na bango, naleki bango na conscience ya spiritualité. Par rapport que ye makambo asala eza yango ya ye te, akoki kosala baétude biblique na ye, ake kozwa yango makambo oyo eza nango ya ye te, akomi koapprendre bino. Eza bascience na bango bazo kozwa mpona asala population na église ebele mpe baza kati ya temple na nga, mais ase masqué. Ase masqué. Abimisi église na ye nga boye, nalembi nanga makambo oyo, nabimisi église na nga, namosala baspectacle ya bimisa bino baligorodo, nabimisi mochopi. Pasteur bisa mochopi te, pasteur ye yo eba pasteur po apesa yo lobiko ya bamuza ngo, asala lo baséance ou baprière mpo ozwa solution ya makambo na yo, c'est ça. Maître de là, badifficulté nini bokutana nango na mosala oyo? Quand tu as dit que na famille bato pouvoir ezalaka to kodia, ntango moto moko ye na baproblème na ye, yo opesi solution, mais toza mpe na bandoki oyo bazala na famille na biso, balingaka te bato babonga. Mais ntango yo yango topesa moto solution, est ce que bozalaka mpe na bitumba moko te? Bafamille contact eza déjà, parce que nga asala spiritualité ya ancestral, eza bondoki na biso bayindo. Ye mpe aza ndoki. Nga ntango avant nakota na famille na bino, apapos ya coalition wana, parce que naosenga biloko ya clan ancestral na bino. Clan na bino eza descendance ya famille na bino, pouvoir nini? Ndenge nini? Nakosenga yo, boyebi clan na bino te. Clan eza papa descendance na bino, eza clan ancestral. Voilà, est-ce que moto ayebi te, exemple? Soki oyebi te, naza posaka ya identité na yo esili. Identité na yo ekodécoctire makambo na nyonso oza nango besoin, permettre okota na kati. Okota epermettre ngai nakota na kati ya coalition ya famille na bino, natala pouvoir nini boza nango, comme ça na servir oyo oza nango mposa. Sans précaution. Sans condition, sans sacrifice. Maître de là. Parce que non, c'est makasa na biso na pe condition comment moto nyonso aza portefeuille divin, so buka likasa, zwa tia na portefeuille no, omona produit. N'importe quel likasa. N'importe quel likasa. Lokola ngai boye, séance ngo nasala France ya likasa, natie na kati ya bongo, séance kosala mawa. Mais tosala tomona, parce que to rendre l'utile agréable. Naboyi yo te, mutu nanga tozane chauffe nanga, azwi nanga likasa, ndeko buki nanga likasa. Vraiment, nous sommes en direct, mesdames et messieurs, avec maître de là. Tout le monde a cette démonstration, parce qu'il y a des gens qui doutent. Là, c'est Sylvanie R9, notre caméraman, il m'a télémana boa zo mutu na mo, parce que monsieur aux allergies. Sylvanie ko kota pena, Sylvanie o filmera biso ye. Likasa moko ya mwa sika ezalaka so ozoki. Otie na pota. Na pota, pota mpe esili. Yango oyo yo mo ozo kotala bien. Nazotala yango. Nini eza awa? Eloko te eza awa. Tala bien. Na bato batala biso mpe te, eloko ya te. Nanga mpe nakosimba, maître. Simba, eza problème te. Eloko ya te. Eya séance nanga sala, eloko eza te. Ok, namoni eloko eza te. Alors on va voir, mesdames et messieurs, si vraiment que eza vrai. Nazomona bato batala biso de partout, Gossip. Okangi likasa no? Okangi, ferme. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct, si possible. On va voir pour témoigner si ça va se passer comment ici. Kanu fu isansoni ko bankulu nuntsongo dila ma mo songi na ma bankulu bame. Voilà, mesdames et messieurs, j'espère que boto mona oyo ekotaki wana ezalaki likasa, mais tomoni mpe na mbongo ebimi yango oyo tomona bino eza te ke oyo oui, tomoni vraiment ezalaki na eloko ezalaki na kasi te. Vous venez de voir mbongo oyo ezalaki na kati papier oyo, likasa oyo bakotisaki, franc oyo ebimi yango na Congo vraiment. Donc contacter ce maître spirituel, bokozala jamais dessus par rapport. C'est pas qui produira kaka mbongo oyo ya Congo. Na dollar. Par rapport que naza na Congo, yango asali séance ya monnaie partout ozala, ata ozaka oliaka. Mais ndeti oza na Congo, kobimisa mpe dollar te? Oui, nakobimisa dollar, mais eza par rapport ya séance ya kisinti, asali bokoko na biso. So ozalaki papier mouchoir oyo mondele asali, ebimiselanga dollar. Mais comme nazwi likasa oyo ya biso ya mboka ebimisa franc kisinti na biso. Ndeko nyonso abengaka te, maître abimisika mongo, ata oya Dubai, oyo obenge ngai, olia dirange na biso, dirange opesa, olia franc suisse, ebimisolo na portefeuille na yo, na opesa séance kosala, ebimisolo na kata portefeuille o euro nyonso oza mposa kozwa, ebimisolo. C'est pas dit que ebimisaka mbongo oyo, ata mosala 20 000 $ okozwa yango. Matela nde mbongo ebimi boye, est ce que ekoki mpe kolala sans problème mpe fo eliamaka lelo esila? Mbongo yango nde tofutela masanga ya bato oyo toza na bango. Est ce que banda kala nasalaka baémission awa, nasalaka baséance, mbongo napeka bango ebungaka te. Ata eke elali epa na yo, ata epa na ye, nakopesa mpe eke elali epa na yo, lobi na ntongo oyo otikela ngai yango, omonaka ezaka mbongo kaka. Voilà, maître là, mpona motu azwa porte-monnaie oyo ya bonheur oyo mpona batravail. Portefeuille divine. Portefeuille divine plutôt. Oui. Akoki kosala nini? Aza de partout. Acontacte nga kaka, naza wana mpona bango, bandeko na ngai, mpona kosunga bino, naza na. Eza na mbongo moko to osengaka fo moto apesa? Eza na séance spirituelle na kosalela yo comme ya nsukudulu. Ocontacte nga, obi besoin oza nango mposa ya portefeuille na yo, nasaleli yo séance, orecevoir portefeuille no ensemble na baêtre na biso, sauf koyeba clan ancestral na yo, c'est ça. Badela, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Quel message okolancer na bato oyo bandeko na bino bazoescroquer bato, oyo bazokotisa confusion na bato mpona mosala na bino oyo? Bon, nazopesa bato d'abord bango numéro na ngai, parce que tokomi na suka. Comme ça na répondre na question na yo. Numéro na ngai eza +243. Wana surtout ya WhatsApp mpenza. Bon, napesa d'abord ya Congo Brazzaville. Voilà. +242 056 26 39 11, +242 056 26 39 11, +242 056 26 39 11. Numéro ya Congo Kinshasa ezali +243 89 880 23 39, +243 89 880 23 39. Nakosenga na réalisateur oyo komonte émission asunga ngai. Il y a des gens na monde bayokaka, bamonaka malamu te, bamosusu bazomona, bazoyoka malamu te, komona na koyoka malamu te. Baaider biso, baaffichele biso numéro, parce que bato ebele oza déranger pas moi, oza responsable ya famille na yo, babobenga bengaka yo te na bato oyo bazala na besoin na ngai. Vraiment ezala affiché. Vraiment, Jonathan Dario oaffiché numéro ya maître Adela ya WhatsApp ya Congo Brazza na. Affiché yango wana parce que envoyé nga na tindela ye. Mpona koaider bandeko. Te, baotiango. Mpona koaider bandeko, parce que bato mosusu baza na monde, amonaka bien te, mazoyoka, akozwa na ye. Moto oyo azomona te, azoyoka mpe te, osala ndeni? Voilà, c'est ça aussi. Il faut botiela yango, non, eza na deux différences. Voilà, s'il va, je oki koaffiche numéro ya maître de la ya Congo Brazza, Congo Kinshasa, oluka moye mona cash wana kaka oyo efiltre likolo osala bien. Maître de la, message yoko lancer na bato tu baotala po toshite na yo. Message wana kolancer ya papa ya question poza ngai ya suka, lolenge bandeko baza kosala bamagwi na makambo oyo. Ngai naza ya libanda, nauti na niveau ya Point Noir, nayeki automatiquement mpona mosala, parce que mosala ngai ya mosala soda et faire déplacer un peu moins makasi. Message d'abord na lancé pour na bango, ce n'est pas d'une que moto nyonso akoleka na média ki aza maître spirituel. Oyo aza maître spirituel ya solo, fo yeba ancestral na ye, na pouvoir ya ancestral oyo asalelaka, en plus na oyo akopesa bino solution. Quel que soit le cas, oke wapi wapi, solution kozwama nango te. Mais ntango oyo apesi solution, ye nde kondima. Lokola nga boye, naza na bapreuve makasi, j'ai avec des voix baoyo bazwi. Voilà, tokoyoka ata voice oyo bato oyo vraiment, parce que baoyo bazwi baportefeuille divine, nasali bango mosala mongo esalami lobi. Yoka voice oyo. Maître, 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 oza grand maître ya solo. Nandimi yo nde naza boye, naza mpenza na ville, nazosomba biloko, porte-monnaie divine ebandi kosala. Lelo mpenza yalamuki 2000. Vraiment maître, ke nayebi te natémoigne ndenge nini bolamu na yo, maître. Naniokwami na bato ya ndenge na ndenge, nalembaki, espoir esilaki, mais lelo vraiment, eh, maître, merci beaucoup vraiment, maître, oza vraiment grand maître. Wana ye azwi 2000 ebimi na mboka nini? Aza wapi? Aza na niveau ya Paris. Azwi, auti vraiment na badifficulté makasi, ava benga ngai, bato ebele basaleli mosala biso. Maître, nazwi solution, mais ntango naye epa na yo, nazwi solution, eproduiraki lelo. Abenga, atindanga voice vers 10 heures awa, parce que nga mosala nga eza 24 heures, solution. Voilà. Merci beaucoup, maître Dela. Message eza ba remerciement na yo, toshite na mpona lelo. Merci na lolenge recevoir ngai na ndenge ya ndenge na motema ngo fungama. Merci mpe na cameraman oyo afilme biso, na pesi mpe mbote na Silva R9, na monteur oyo akomonte émission. Jonathan Dario. C'est pas dini kaka ta bisika mosusu, bandeko batala vraiment que non. Ye aza maître, akokata eloko moko te. Donc message na kopesa yango wana, plus bandeko bazala décide, bocontinue kobenga, bocontinue kobenga pour que bozwa basolution. Numéro ekozala affiché na bandeko oyo boyokaka te mais bomonaka, bandeko mpe bamonaka bayokaka te. Bayokaka te, bokomona numéro ezala affiché wana. Na bandeko mpe bazomona te, bazoyoka, nalobi dia numéro ezali wana. Donc bozala déçus te, bozwa basolution maso boza nango mposa. Da 24 heures ozwi nyonso bango besoin. Zala mpe lokola ndeko oyo abengenga, parce que naloba kombo te. Tekola kombo te, eza bien te. Voilà, donc kodécouvrir ye osalama bien te. C'est ça, merci. Batelama mabanga eza te. Napesa libanga te, sauf que napesi mote na mwana na ngai Précieuse, mwana na ngai liboso te. Maître spirituel abotaka te, menga na boyi disco Précieuse. Franchement, olakisiki ye no ofongolaka. Oui, ce qui est précieux eza rare. Na mwana nanga aza rare, c'est la même chose mpe na ndeko aza na mpasi ya mabota, obotaka te, ndeko mobali, ebenga ngai na kopesa mabota ya mama moso ozango mposa. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Tout commence bien qui finit bien. C'était le réel plaisir de recevoir ce maître de là. Il est parmi de grands maîtres de notre pays. Oyo la fierté. Vraiment, je suis convaincu. Namona trop oyo misala sela bato. Contactez maître de là. Ozala jamais déçu. Na ba problème oyo nyonso oza na yango, tozopesa ba détail ba problème oyo trouver les solutions. Numéro apesi wana ya Congo Brazza, ya Congo Kinshasa. Contactez maître de là. Ozwa solution na ba problème na yo. Si vous aimez cette émission, mesdames et messieurs, dis merci à notre équipe qui travaille toujours au four et au moulin. Merci à vous, Silva R9, qui est toujours au rendez-vous, Simbi Caméra na sima. Merci à vous aussi, Jonathan Dario, qui contrôle la machine à montage, moi, la transition, ya kitoko, grâce à ces messieurs, Jonathan Dario. Merci à vous, Jazz Kafoul, Papa Zaï, pour la confiance. Merci à une grande dame, Madame Wasson Afrika, qui me suit depuis Paris dans quelques jours. Retour à Kinshasa. Merci à vous, mon vieux Odilo Mampou, ya boutique exemple A. Sur le croisement Gambelo Pala, au moins chez Odilo Mampou, ya boutique exemple. Sur Kotawana, boutique mixte aux nyonso ya malamu oyo ozala jamais déçu. Merci à vous, mon vieux Dadi Mavungule, désolé London et mame ya fondation Lisalisi, agence eza moko otinda bakoli, otinda mongo ya partout oza na ndako na yo, contactez Imame ya. On se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Gossip Bien Nous Télévision, culture d'excellence au rendez-vous. À la prochaine pour d'autres invités. Au revoir. Mpe bokozwa amiral Jamala na émission na ye Info Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko, ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. So alingi base awa te, amiral Jabala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.